Mboka oyo soki ofingaka mingi epesi yo pe droit ofunda mutu. Omoni mwana mwasi oyo alobaka que pouvoir na biso baluba. Muswahili kanga munoko, mukongo kanga munoko. Aucun procureur azwa courage ya kobenga mwana mwasi wana. Mwana mwasi wana aloba ba mama ya est ba na droit ya koloba te po baza ba fruit ya viol. Je refuse de citer son nom parce que na nakoki kopesa prime na betise te, nakoki kopesa prime na impolitesse te, nakoki kopesa prime na mama oyo azangi sens d'honneur te. Je peux pas citer son nom. Bomonaka komona ko influenceuse moko, c'est là que je donne raison à Israël Mutombo. Il faut kotemela ba influenceuse na ba influenceur wana. Ceux qui le font positivement, il faut les soutenir. Ceux qui le font négativement, il faut les décourager pour une bonne environnement na société na biso. Omoni bamemi mama Paulette Kimuntu, baboyi azwa pepo na ye na cadre ya mosala na ye, bakangi ye. Moto asala dossier wana, c'est un ancien militant, pas ancien militant ya UDPS, ex force du progrès, placé à la deuxième à l'aéroport de Ndjili. Et pour le cas de Paulette, nakanisi procureur azali témoin Nico Faye la, c'est pour la deuxième fois makambo wana ezokomela ye. Une fois tokokende na ye na Kindu, tokomi na aéroport, toujours des problèmes. C'est pas normal, c'est pas normal. Ntango asali document wana, mutu wana DGM ye moko ama te. Voilà, parce que insécurité eza na mboka, eza organisé, parce que on recrute n'importe qui. Ye moko azwi document wana avant babenga Paulette, atindeli yo moto batanga na ye. Je refuse de citer le nom. Atiaki yango na groupe ya bana classe mabi na ye, tokanga Paulette. Motu wana aza na aéroport, nkombo na ye na kotanga yango soki awangani na nango meme na telefone nango ozoyo. Donc akangi Paulette pour protéger motu alobaki bamama este fo bakanga minoko na bango, baza bafruit ya viol. Mais motu wana aloba makambo wana, amataka mpe po ntongo midi poko. Donc, en fait, le régime donne des primes à la bêtise. Et bakomi Paulette Kimutu na baavocat na ye bakomi na source esika babe na tripe. Aucun dossier dans aucun bureau, le magistrat n'est pas connu ni le juge. Mais na monoko oyo toza koluka banda 2019, mais tozoyeba ndenge akojoindre. La justice cherche quelqu'un qui circule à Kinshasa, qui était candidate à battre campagne babi banda 2017, bamonaki te. Non, mpena boye nde yo bajustice eloko ezomona te, mosalaka libre débat chaque jour. Basala mpe avis de recherche ndenge basali Seth Kikuni, moto ozomona ye me bosala avis de recherche. Sikoyo lokomi Paulette Kimutu akendaka babengi lobi akendaki, moto aza nango mpe azaki, me bazobisa kaka banda oluki banda 2019 wana, ozomona modele ya baototenga video ya Paulette. Oh, oh, mama obanga baforce du progrès. Force du progrès baza ya Fatshi, baza ya UDPS. Enga aza parti politique nanga, mon parti s'appelle le Force démocrate pour le développement. Yo nga na kobetonga moko okomi intégrité. Donc ntango otumbolaka Fatshi, oyebaka te force du progrès baza, force du progrès baza ya Denis du Société, baza ya UDPS. Chef na bango mone Jekobeya. Yo komo nga sikoyo pwani omoi pwani na oloba nosu te, po comme adresse oyo ese ebimi na plainte na nga, soki bake kolanda kuna, babake ngai nde natindaki bango. Nde omoni sikoyo na opeta esusu oyo na bango te. Me yebake okretaka chef de file na bango tout le temps. Yo oke kuna mpo obangi, obangi nde Denis, mpo okataki na wesu na rando tobisa bato bandulu na baluba mpe babaluba na baekolo nyonso kande basi bayina biso. Tosi tocomprendre bino. Namemi yo na word, yo oza kaka na nga mpo tu publies mes photos, mes vidéos, tu mets mon nom dans tes publications vaille que vaille. Okomi sikoyo oyekomona siko loi numérique elandi yo. Yo mwenga atili baavocat bakesa bainterview mponga nayebi ke yo na nga to yo, il faut ka parquet ekatela biso mpo otya sukomo na nga na babusoba na yo te. Kende okretie bafaci okretiaka na mpo ngai naza boye. Moto apesanga mosala na Kongo aza te, na tondolo na misala nake mpe basali nga mpe nko, bayibi nga victor. Nga aza lokola tozwi te, nga azwi, basali nga nko, nga mpase bango nko na questure ya Sénat, bao baperdre bamillion. Nga na kote ozala ba na kote ozala bacontrat na nga. Yo nazolanda yo mpo otika nkombo na nga na bizoba na yo. Soki okritike Fatshi, kritike ya président na yo. Bozala bango ensemble na opposition. Ka ntango bando olandelela bango kopesa ba information na bango. Comme tu fais aujourd'hui. J'étais grillé, ça au moins tu le sais. Oyebi na poto moto lokola yo okosuka mabe parce que ta couverture a été grillée. Yosa moto akoluka ba problème te. Yo moto soki oyebi kosala mosala wana okangi mbanga na yo. Po oza deja communauté na yo basi bandima yo kande ata na bimisi carte na yo ya renseignement pour ordinateur obabake nazwi photo ya moto mosusu natie likolo. Donc tu as bâti ton ton mensonge et ça a tenu. Maintenant laisse ma vie tranquille, ne mets plus mon nom dans tes bêtises. Soki ozotala bato ya Fatshi, boswana bino na bino kotanga te. Ok? Obanga ntina sana obanga Eric Nyindu mpo Denise koma mesana rando mpona lobi mpo alobi tosali tosali match match ya FCC nasali ballon na ke nango oyo oza mokie na rando nga na moto ya rando nasala profil ba me na change te nga kosite namemi yo likolo yo na nga tika justice kotika kombo na nga loi numérique elia yo ata makango no wana avec je fais public makango no wana ayebisa mpe bien ayebisa mpe bien tokomeka nokute mama nga okowelana makango te nabotola ya yo nabotola yo ye mpo nasala motema pasi eh, wana eza badrame na nga epo ayebi boya na nga na basodani nyonso kuna soki natambola eh, soki aye ayenga omoni kaka bato tu ata mwana bango wana mpe na quelque part baye bazingi ayelako mpe bongo eh. me nabima mpe na ye te parce que c'est ma salle te nasalaka na nkona kotoyesa po na faire yo yo oza mwasi ya espace moko tokobomba yango te dinanga. On sait où on peut te situer. On est tous Congolais, mais on vient tous de quelque part. Ntango oza koyoka baza koloba pouvoir eza ya bino, justice eza ya bino, ata tosali ndenge nyonso, onga na porte plainte, bayebisi nga ata porte plainte, oyo aza oyo, oyo aza oyo, oyo aza oyo. Donc mosala ya pamba. Yo moto ozali ya espace wana, oza koressentir nini? El comandante, le maréchal Nkombo. Vérité, omoni, tokomi na ntango moko fo toloba vérité mpona kosauver Congo. Ça fait très mal ntango bamona et puis balobi justice eza kokanga, eza kosala mabe. Très mal. Pourquoi? Parce que le Congo était dans un système. Tshisekedi Félix a hérité d'un système. Jour moko na télévision alobi so Otongatonganga nasali yo te, oza na mbongo, oza na mituka, oza na nyonso, réputation. Tika ngai, tika ngai, nazokundana. Les enfants nous regardent. Bazotala nga. Bana na ngai ya basi, ntango bamonaki bavideo wana, oyo ya mwasi abi: "Mama, je ne peux même pas regarder ça." Bana na ngai bafungolaka biloko mosusu te, baza tellement bien éduqué. Babi: "Mama, on ne peut même pas regarder ça." Bana na ngai batala yango par respect et par amour pour moi, batala yango te. Babi: "Mama, on ne peut même pas regarder tout ce qui se dit là." Tozoyoka kaka, mais bana na ngai bafungola bavideo wana, batala yango, batala te. Balobi: "Mama, toyebi mosala ozosala, toyebi mosala ozosala, eza mpasi." Naboka te, nalobi mwana adoptive. Bino mpe boyokaka. Hey! Oh! Boyokaka te. J'ai dit ma fille adoptive. Hein? Boyokaka te, boyokaka oyo bino bolingi. Osomona moto akoti na seka.